Mikolo so olingi o s'abonner obeti kaka point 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 Kilongo TV Kilongo TV. Ba ndeko balandi ya Kilongo TV, mbote na biso ya solo eh, merci na ba abonné nyonso ya Kilongo TV, merci pe na yo oyo ozolanda biso eke oza abonné te. Ntango yango yango oyo osabonne na Kilongo TV, cliquez kaka na cloche wana pe po omonaka ba video na biso à chaque fois ekozala en ligne. Merci déjà. Lelo toza awa tokosolola surtout na actualité. Boyebi Fally Ipupa akozala na stade de Martyr et puis eh, c'est Léo Scram pe azo préparer même jour fara fara ekozala. Tokoanalyser, tokolobela makambo yango lelo. Qu'est-ce qui se passe entre Sila na Bellevue? Sila na Bellevue bakowela nini na monde ya théâtre? Makambo yango euti wapi? Ezowuta wapi? Makambo oyo ekomi mabe makasi, tosolola yango awa na ndeko na biso. Boyebi etat ya PD Nada to pe artiste Nada Mastor ezolobisa susu bato ebele. Bamosusu babi eza lokuta, eza bafoto, mosusu babi eza bakisi na ye nde eke kosala ye ndenge wana. Kasi toza awa, nazoyamba ndeko moko azalaka molangi ya pembe polele polele. Ye nani? Le producteur Lutumba na bango, Prince Luamba, aza mopanzi na nga. Bonjour papa Prince. Bonjour Abi Mavinga, surtout santé. Santé bien, surtout na ba internautes tout, surtout pe na ba abonnés ya Kilongo TV. Eh, chaîne na kokoba na biso to ndenge. Kilongo TV. Ezali chaîne ya Koko Kilongo. Nayebisi yo suka. Eza na Kikongo. Na linga ngelo ba nini? Na Kikongo. Na lingala. Na Kilingala. Elingi elobela esika oyo ebulisama. Ah ok. Wana eza pena professeur makasi. Vraiment merci na yo ndenge opasi nga première fois na nga naleka vraiment na Kilongo TV. Bon, oleka déjà bainterview ya bamatanga ya baniki émission na plateau mpena boye eza première fois. Mpe na profite na occasion napesa mon vieux Atricha motomètre Bebazi Beba balobi tia foin mpe Bebe Chiko mannequin ya Château Rouge. Atricha motomètre alelaka banda Dadi Dikambala akenda, moto abwakaki so bien aza te. Mais nga na mama fan songo bien Bebazi Beba Atricha motomètre. Fona tuna ye soki. Maman Luis Junior Nzamba, maman na Allemagne, maman na Priscille Junior, maman na Prisca Junior les Bundes, maman na Rabi Junior américaine, pe Boaz Punga Cardozo, koko ya ba Junior na kati ya Luanda, maman Kati Masombo Moprezo, maman Kati Masombo motema ya papa Nolo Masombo Moprezo. Balobi le 19 oyo novembre, balobi événement makasi oyo couple Masombo ezo parrainer. Vraiment merci. Le 19, hein? Couple Masombo. Papa Fiston Bastende, FB International, na bosani ote na maman Nathalie Zeko. Prince Luamba, na bien ko producteur. Oza scénariste. En fait, oza artiste. Mais artiste moko oyo alingaka te ko s'afficher. Pourquoi? Yarivaka mingi ezalaka nga te. Soki otali mingi vraiment même vie Fiot Ngoma ezalaka pasi, azalaka vraiment mingi sur scène, surtout film oyo ya komi omona intervenir ntango na tableau moko to deux tableaux. Soki otali Lule Léandre Lutumba, ezalaka pasi omona vraiment akota sur na scène. Et par rapport à quoi? Eza Lutumba. Ah oui, Lule euti na Léandre Lutumba. Lu wana eza Lutumba, Léon eza Léandre, c'est Lutumba Léandre. Na théâtre tona ba Lutumba ya vrai nom ya ba Lutumba ba misato. Élysée Lutumba eza bongo mama Loso, Préfi ezalaka Lutumba mpe na Léandre Lutumba. C'est bongo yo. Nga so eza oyo bafani bapesanga papa Lutumba nsima. Par rapport ya écriture na yo. Mpona écriture, c'est ça. Ntango ozodirige, ntango okomi film, so yo mokomi kokota so nanga odirige yo, esala que nakoma vraiment kokima mingi sur scène, nakoma préféré na jouer. Puis en plus nazalaki caméraman mpe susu natika réalisateur. Réalisateur surtout pasteur de la foi napesi ye mbote oyo tozalaka na ye oyo lelo bino bakoma o tout ça boye. Biso tozalaka nde toassista surtout na mariage oyo ezalaki événement moko ya 2006. Tozalaka ye na Jean Paul, comment, pasteur de la foi Jean Paul Mayata na Mteka oyo toassista na 2006 pendant 3 jours na mariage présidentiel oyo ezalaki bongo ya Mama Olive Lembe. Mama Olive Lembe. Na Mama ni mama. Tozalaka na pasteur de la foi wana. Wana ozali mpe trop jeune. Eh oui, na pasteur de la foi tozala na tobanda na pasteur de la foi kala, c'est tozala ba 20 ans yango oyo na pasteur de la foi. C'est nasangisa bongo na misala, mais nakoma mingi kaka na kiserme na mise en scène na ndenge nakota mpe na mosala oyo ya ki chroniqueur, c'est ça. Ah, d'accord. Naza moko mpenza oyo oyo awuti na groupe Tatu Kalombo oyo tozalaka bongo na la duchesse à l'époque ezalaki Kanzaku. Après wana naye koleka pa papa Lobe, première fois nanga naleka na TV papa papa Lobe René Molinga Kimbantseke, napesi ye mbote. Bato ebele bayebi masolo oyo te. Wana à l'époque TKM noir blanc. Première fois nanga naleka na TKM noir blanc. Après naoleka na Raga Plus oyo à l'époque ezalaki directrice ya programme ezalaki maman Françoise Vita. Mama Françoise Vita, nape mbote ana États-Unis. États-Unis. Napesi ye mbote, mama Françoise. Directrice ya programme ya Raga Plus. Kenda Mirador. Ouais, c'est ça. Vraiment bamama bafandisaka makambo ya TV na RTNC te, mais kote osanti makambo efandi, mama Françoise. Françoise Vita. Est-ce que mosusu bayebi mama te Françoise Vita? Bayebi te. Bon, tozonga lisolo na biso. Bambuta za bantu bazoleka bayebi. Tosolola mwa moke, tosala mwa analyse. Il se passe des choses na monde ya théâtre. Nada Mastor, totika nao nada Tsheko auti kokufa poison, mama Ndita Bela akufi, touti kokufela susu Papa papa Kwedi. Kwedi. Monde oyo ya théâtre ebebi. Bino boya bambiaka, bino bowumbeli na théâtre, ozobanga susu te na théâtre yango? Te, emoni kobanga, toloba kobanga te. Par rapport à quoi? Topesaka nyonso kaka epa Nzambe. Moni liwa, liwa eutaka pa Nzambe. Nzambe ye moto apesaka, Nzambe ye moto azwaka. Liwa eza kaka mpona baartiste comédien te, liwa eza partenaire nyonso. Nde tozosola boye na morgue to na hôpital, oui, combien bakokata motema, combien bakokotisa bao na morgue? Ouais, Ya bacomédien baartiste ekomi comédien mwa non, par rapport à quoi? Ba bapersonne publique. Eza normal. Oyebi, na famille mosusu omona na année moko 4 5 personnes bakufi. Ah, mabe, kitoko te. Eza normal. Ozosepela na Babelaki te. Problème eza nini? Tolukaka te, tokondanaka liwa, surtout te tokondane Nzambe. Eza loi ya nature. Ntango ya loi ya nature, toyebi, ah, pourquoi liwa? Mais pourquoi boye tozokondane Nzambe? Pourquoi? Nzambe ye moko ayebi pourquoi azwaka bato na ye. Topesaka Nzambe merci. Omonaki photo Nada Mastor apubliaki, pede Nada? Oui, par rapport ya état de santé na ye. Sadike oyo bacomédien baza mabe, babwakeli mpe Nada maladi. Nalobi ya il faut pas tokondanaka bacomédien baa mabe. Natali baémission, bato mosusu o te babwakeli Nada malade. Pourquoi tokondanaka bacomédien te baa mabe? Non, problème eza nini? Problème ezali biso moko nde totambola, toyebi nde totambolaka te. Ma mosusu toza mpe na tona bafamille na biso. Rabi, oza mpe na famille na yo. Nga mpe na na famille na nga, pede nada apa na famille na ye mpe. À part ça, toza na bato oyo tofréquentaka oyo baza d'ailleurs bato ya théâtre mpe. Surtout toyeba eza maladi, maladi yango euti wapi. Tokendaka te bato ya théâtre. Moto ya théâtre aluka asala Nada mabe par rapport ya nini te? Surtout Nada mingi akoma se focaliser trop na monde oyo eza musical, oyo asala Nada comédie musicale na ye oyo lelo mpe abeta nzembo oyo esimba. Nzembo nini? Nayebi te. Rappele kaka bato. Oh. Te, bato, ouais. Ah, ongo komisaka musicien. Te, bato bayeba nzembo. Mwa moto mosusu ayebi makambo ya théâtre yango te, ezolanda o lelo. Ah, nayeba mpe, nayeba oyeba mpe, napesa yo, nasaleli nga nde. Ah, bato bayebi nzembo yango. Oyo oza mobali mabe. Mabe, tout ça. Ye mpe a frère, oyebi yango, eza normal. Te, eza normal. Oza frère. Mabe te. Pasteur de la foi atali église. Oza mobali mabe, ebongo te. Ebongo lisumu nazali nayebi nde yango bien te. C'est bon, vraiment. Nzembo wana ecartonna, nzembo wana ekanga ya kosakana te. Tokende esprit te ke eza bato ya théâtre. Non, moto ya théâtre neti Rabi nde oza boya, moto ya théâtre osala mabe epa Anderson Bogos po azwa nini? To nga na kosala mabe, to yivi pa to nondi ya kosala mabe. Ntango oyoka babwakeli Ilunga, comment il s'appelle? Nani? Ada Ilunga. Ada Ilunga, babwakeli, batieli ye poison. Oyo leki oyo mosusu, oyo leki oyo mosusu, batieli ye su poison wana. Kasi ezali kaka boye ti Cheko batieli ye poison, okondane te. Sikoyo problème eza nini? Est ce que Tiego si aye moko aloba yango ke moto ya théâtre atieli poison, tia kufi, atia koti na sa mabele? Non, bavideo eza te oyo Tiego alobaki moto ya théâtre atieli poison. Bavideo eza te. To bato, mama Ntite wana akufi, abeli combien des années? Aumeli. Aumeli. Soki oloba nini? Bato ya théâtre, papa Kwedi, a toyebi ke papa Kwedi ezalaki pour asala faux pas, aglisse ku, abeteli motu, hôpital 4 jours, akufi. To bato ya théâtre, tolongola esprit bato ya théâtre. Mais par rapport à son état, qu'est-ce que tu veux dire? Problème na nga eza kaka que il faut kaka koprier, kolandelaka surtout batraitement. Nada Mastor, vraiment oza ndeko na biso, tolingaka mingi. Oza artiste oyo ozovalorize mpe art libanda na mboka, ezala musique, ezala théâtre. Concentré kaka na mambo ya Nzambe, landela kaka batraitement na yo, okozwa na yo lobiko, c'est ça. Le malheur ne vient jamais seul. Ndako nyonso azali kopota na kotonga, nje balingi babuka yango. Place wana eza place faut atonga te, kota cimetière ya Kinsuka. Suka, c'est ça. Ouais, nada, topesi yo kaka bacourage, ezala fort. Sikoyo nga oloba nini par rapport à quoi? Mabele wana asombi, cadastre yebi ba nini, habitant, disons, tout ça, babiloko tout wana oyo ekipaka makambo ya mabele ya kotonga, banini, tout ça. Ba autorisation de bâtir. Autorisation, tout ça ya kotonga nyonso euti na l'État, parce que l'État wana kaka ye asala nini? Abuka omwa te. L'État ye moko ezoyeba makambo baosala te. Soki régime oyo elekaki, nayebi te so asombi yango na régime nini. Eza asombi yango na régime oyo toza nango ya président Etienne Tshisekedi, ya Félix Etienne Tshisekedi, to asombi yango Ah, na Félix régime Etienne Tshisekedi wapi? Félix Tshisekedi Tshilombo. Eza Etienne te. Etienne wana papa te, akufa déjà. Oza Félix Etienne Tshisekedi te. Etienne wana papa akufa Non, déjà. Félix Antoine Tshilombo. Antoine, Ok. ouais. Papa na ye kaka Antoine. Tokobambe mpe kombo. Est ce que asombi na régime ya Kabila te? Bon, so asombi na régime oyo, pourquoi kosala biloko ezala asombi yango na régime ya Kabila? Ntango baoyo babimi, mikanda etikali, non? Boye botali, ah, bato basala boye, tout ça boye, est ce que boyaka boluka na décision oyo bango basalaki wana, bonini, tout ça? Non, surtout na ndeko moni lelo oyo tomona bato mosusu, bapapa ebele bakóma ba AVC, bapapa ebele bakufa, banini, par rapport à quoi? Basombi mwa place na ye moko, azotonga mwa hangar ne, banini, tout ça, mpo lobi bana na ye batikela bango ata ma mabele. Mais arrivé ke l'État ya buki place wana oyo mpe bapesi ye ata 1 dollar te, ase retrouve na, tomona ase retrouve na balabala, biloko libanda, tout ça, l'État abandonné. Na bapays oyo eza développé, soki place wana moto asombeli, esengi place wana asomba te, bosala nini? Baye bazongiseli mbongo na ye, baye babuki, ozopana, baye babuki mpe. En plus ti babukana, est ce que mpo namoni Nada azosala baaudio, Nada asali baaudio, tout ça, azolela, est ce que Nada ayebaki ke babuka? Ozopana, est ce que bayebisaki ke place oyo tobuka, place tout? Faut totuka, totala, toyeba pourquoi l'État azosalaka biso mabe kaka na mboka na biso. C'est ça yango. Tozonga na point wana, point ya Nada, tosisa nango émission. Tosola nanu polémique oyo bino botie na monde ya théâtre. Polémique biso totie na ndenge? Bakuki bazali, bafamille libota bazali, nga mpe baoyo yanga bana notre père. Pourquoi Prince Lwamba, yo atanke mbiaka, atanke moto abanda série ya ba VHS, okoti na ba CD na théâtre, série ya batekam eza na noir et blanc, pourquoi okomarteler sous polémique bongo? Non, problème eza nini? Kopolémique te, non. Problème eza nini? Eza moto asali choix na ye. Baeglise eza ebele ti yo préfère nozala no epa pasteur de la foi. Na CFC. Na CFC. Anderson mpe apréféré azala na epa pasteur de la foi. Bato mosusu lelo oyo mpe ya théâtre barama okende epa pasteur de la foi. Tomoni lelo oyo Dacosta auti kobala, moto atie loboko eza nani? Pasteur de la Pasteur foi de la te. foi. Aponi na ye pasteur de la foi apambola libana, alors que baeglise eza ebele, bapasteur baza ebele. Kintwadi Oyo ezali. C'est ça. Catholique eza. C'est ça. Mutu na mutu Denis ezali. Mutu na mutu aza na choix na ye. Mutu aza na droit ya opinion na ye, azala libre. Tomona lelo na bamisien, tomona lelo sele oyo azala ne pour Ferre, tomona bamia décembre aza pour Ferre. Tokota makambo ya Ferre na Fally. Nyonso wana lelo oyo, soki nga na bino aza noko ya famille libota. Ah, yo ozalaka pa sila ti. Olobi? Yo ozalaka pa sila ti. Nazala pa sila na ndenge? Yo kuna te. Oh, sila ndeko na nga, yo mokendanga na polémique. Sila ndeko na nga, mais nasala choix ya Bellevie oyo naza noko ya famille libota. Sila aza sœur na nga, mpe sœur na nga de longue date wana, plus de 20 ans ya relation ya koyebana ya nga na Sila. Ozopana, Sila aza ndeko na nga, mais engeli oba te ke soki nasali choix na nga ya kozala noko ya famille libota, ya kokomike na nga na polémique. Bino nde bozosala polémique. Te, yo nde moto okenda na polémique mpo oyebi bien na noko ya famille libota. Songo banga noko asila, moto asila. Seke na confondre. Confondre na nani? Oconfondre na ndeni? Nakanisi yo ozala pa Sila, nzoka ozala pa Bellevue. Soki ozopose baquestion, yo yebi. Sikoyo ozosala neti barande, baoyo bazala pa Sila. Na baoyo bazalaka pa Bellevue, soki bazo intervenir, esalaki mwa barando ezokota so ya makambo ya théâtre, ekende soki ezopropose ntina bapolémique. Je crois olandaki pasteur de la foi, apesaki exemple mwa mateya, esali ke boleki so na baémission kaka bino baprince na bandeko wana mosusu, ekomi so pasteur de la foi alobi mabe. Sikoyo monike bato nde baotsa bazomema mabe, eza bato ya kote kuna oyo bacontredire baparole oyo ya pasteur de la foi. Kilongo TV. Baosala baproduction, tozo koencourage mpe bango mpo bazosunga biso tovivre, mais totikali plus baoyo baosala baproduction presque chaque yaya, même bathéâtre ya poto, bamonteur baza wana, bayebi bandeko tomi, tout ça. Tobanda osala jamais chaque jour, mais lelo production chaque jour. Ndeko Bellevie na ndeko Sila, mama Sila na mama Bellevie bazosala baproduction aujourd'hui chaque jour. Okoti na SB, omona na SB, omona bathéâtre ya mama Sila chaque jour. Oke na théâtre ya mama Bellevie, omona na Bellevie TV chaque jour. Ata baproducteur ya minene batikala kosala baproduction ya bongo te. Chaque jour boproduire, ezalaki facilité. Na nayebisa bana ya notre père, bozalaka na famille libota, bamosusu mpe boza bato oyo boza na kati ya Abakuk. Bana notre père, tozala na concurrence loyale. Nga naza moto ya mama Sila, naza mpe moto ya mama Bellevie, mpo naza pasteur, je suis au milieu. Naza moto ya moko te kati na bango, naza ya bango mibale. So nalobi mama Sila oyoka, nalobi mama Bellevie aoyoka, mpe naa na barespect. So nake kotourne, nawumelaka te pour ne pas que nakuta bamobulu, bamama mimi na kati wana ya bakabongo, badésordre na kati. Na tourne, nasilisi, nakei, balibera nga mbango, bafuti nga mbala mo na ye, nazwaka enveloppe na nga, bafutaka nga mbongo na nga oyo esepelisa motema na nga. Nayebi te soki mpe décor azwaka mbongo ya ndenge wana, nayebi te. Mpo so nalobi ntango mosusu na kotuna, nayebi te, mais nayebaki nazwaka koleka bango mpona mpe pasteur. Nazwaka mbongo ya bien, ata na Bellevue TV, ata mpa masi, nazwa oyo ya kilo na nga. Est ce que nakosi? Boyo oyebi te, olobi nakosi te nde bien. Alors tosalela bango oyo babengi concurrence loyale mpo epermettre misala na bango ezala toujours makasi. Soki concurrence eza te, mosala mpe emataka te. Nakutana mama Sila, azoyebisa nga, alobi marraine na ngai mama Bellevie, tozala na morgue. Mama Sila alobi na nga bongo. Donc bana na ngai ya notre père, nabondeli bino lokola mosala ya Nzambe, tosunga bango bazala na concurrence loyale mpo misala emata, ekozala malamu mingi. Na insiste na bana notre père, bamosusu bozalaka ba Abakuk, Nzambe apambola bino mingi. Bamosusu mpe bozalaka famille libota, Nzambe apambola bino, mais boza bana notre père. Nayoka mabe te moko alobi mpo na mama Sila, nayoka mabe moko te alobi mpo na mama Bellevie. Baza bandeko. Concurrence loyale et continue mpo bamata na mosala. Na insiste mpenza nde bomoni nga awa. Soki mama Sila abenga, nake na tourne, afuti nga mbongo na nga oyo ekoki mpo na nga. Mama Bellevie abengi, nake na tourne, afuti nga mbongo ekoki mpo na nga. Donc c'est-à-dire baza très importante mpo bazocontribue na réussite ya vie ya tata na bino. Tika ndeko nyonso oyo apambola bango, Nzambe oyo asala likolo na se, Yesu Masiya Nazareth, apambola mpe bino. Kilongo TV. Bamoki koya suka, baluka basenga bapardon, basenga baexcuse, mais pourquoi koluka Baleza kotouche? Pourquoi oluka kotouche moto eza koya pasteur de la foi oyo lelo oyo aza père de famille, aza responsable ya église monene, parmi baéglise ya minene na mboka oyo Congo? C'est église ya pasteur de la foi. Église wana eza parmi baéglise ya minene oyo mpe baartiste ebele barespectaka. Osopa ekoya kotouche, so touche, ozotouche biso, touche na biso. Ntango motouche mosala na Nzambe, seko motouche na Nzambe, ya kotouche, ya kocontredire par rapport bapropos oyo aloba. Ye alobi nini? Ye asengi kimia, ezala côté ya bakoki, ezala côté ya famille libota, ezala côté ya Bellevie, ezala côté ya Sile, ezala côté ya baartiste, bazala bomoko. Apesa exemple moko boye: bango baye kovalorize, baye kopesa lisusu poids moko boye na théâtre, mpo esepelisa. Azalaki moto ya théâtre te, to vision aza artiste, azalaki artiste et comédien te, mais bachaîne oyo ye lisusu eza bachaîne ya baartiste et comédien oyo baye surtout kopesa bambongo moko boye mpe lisusu ya bien. Oyo ye moko alobaki yango, soki aye tournage ya Bellevie to ya Sila, ntango apesaka enveloppe, ozanti enveloppe moko ya bien oyo esengeli na ye. Ozobana eza bagere ya baenveloppe oyo. Mpe tournage ya Kilongo, bapesa ye mpe enveloppe ya bien. Kilongo, oui, ya Kilongo. Bapesaka ya bien. Non, bapesaka pe enveloppe. Ezalaka par rapport que frère te ya église. Te en tant qu'artiste bafuti ye. Bafuti ye. Problème te bato ya kilongo tout nde bozosala mosala bino eza bien. Ozo comprendre nga alobi yango eza ba enveloppe moko boye oyo azwaka oyo ezalaki ba série ya ba les amis du théâtre epa major. Ok. Epa major bisadidi. Ozo comprendre nga? Oui. Alisengi bato bazala bomoko. Oui, atie mpe sœur na biso Bellevue wana apriele ye tout ça boye boye. Mais soki ntango yo ye kocontredire maloba ya mosali na Nzambe, après yo susu oyi kosenga pardon, oyo nafingaki te, nalobaki te, moyeke bozotouche oyo eza mosali na Nzambe. Siko fo yo mo mituna nano, est ce que bato ya famille libota bayaki kocontredire baparole ya pasteur de la foi? Non, famille libota bato baoraisonne. Tala omoni belle vie, soki osala mosala mabe, surtout soki oke osala émission moko ya mabe, atelemelaka. Ah, wapi tomona baoyo baye bafingi Bellevue, baoyo baye bafingi Sila, tina poto bokoma bato. So na biso olakisanga video moko boye, motu oyo alekaki mpo na Bellevue afingi Sila, eza te. Ah, nalukeli ba video ata ya Jini. Eza te. Jini mwana lemba afingi eza te. Aza mpe so na lemba te, mwana lemba. Akoma mwana bandal afingi te, bafingaka te. Est-ce que dino mona aleka na plateau asala émission bafinga? Bafingaka te kuna. Bato bademeure omona basala bademeure, basalaka baanalyse na bango eza bien. Baremi Kovodo basalaka baanalyse na bango eza vraiment ya bien. Mais côté kuna omona basalaka baanalyse ya kofinga, ya kofinga, ya kofinga, ya kofinga. Ozopana alors tokipe bango te. Bellevue azosalaka mosala ndenge esengi asala. Bravo na bato tout bozoconsommer bafilm tout ya Bellevue, bocontinue toujours koconsommer bafilm tout ya Bellevue, boza jamais déçu. Bellevue na semaine asalaka production ya deux films, moko ya Candy Star, moko ya Bellevue TV. Na mois tonaka 8 films. Siko soki na mois tourne 8 films pas Bellevue, c'est wana plus de 1000 $. Ozo comprendre rabi, c'est différence yango wana. Wana oyebi ya Bellevue, ya Sila oyebi te, oyo tournaka kuna te. Ta mosusu ozwi 1000 $ pa Bellevue, epa Sila ta soki ose retrouve na casting ya Bellevue ya mois moko, c'est ose retrouve na plus de 1000 $ po pa Sila okozwa mpe plus de 2000 $. Non, wana eza wana yo moto olobi, wana moto olobi. Oyo tourna déjà kuna. Te, kotourne te, nga tourne te. Nayebi bato baotourne, atolaka su te. Nayebi ke kote kuna bato na monga na mwa moko film moko. Est ce que so nayebi bongo na fingi? Eza bavérité oyo tozolobaka. Nga mpa na nga, deux sœurs wana baza bana ya tata moko. Ntango nga nazoleka na odéfendre tata moko ndenge nini? Bana président Elombe, maître Faustin. Balekaki babi Bellevue aza mwana ya nani, ya nani, sœur na biso ya monene. Via. Ya Via. Bon, comme c'est mwana ya ochange. Oh, nabi papa na eza nani? Balekaki na Nalobi yebi Bellevue pa nani te. Toloba vérité, bato batala biso. Bellevue sera major Bisadidi. Te, na groupe yo yebi Bellevue wapi oyo bato bayebi ke groupe boye? Ndeko mo balekaki abiki. Nabi eza problème te, eza parcours ya artiste, eza parcours ya artiste. Nalobi lelo toloba Fally pa na pa na yo, Fally aza mwana nani na musicalement? Te, pardon, nake ba exemple, nake exemple musicalement, hein. Fally pa na yo aza mwana ya papa nani? Aza mwana nani? Ya Kofi, non? Est ce que olobaka na talent lata directement so bamona Fally, baotala Kofi po place Fally abimi? Balobi Bellevue mwana vie, esali bino motema pasi, oye korépliquer. Non, Bellevue ezala mwana vie to mwana vie ete ya problème te. Bellevue eza parcours na leka na nouvelle vague. Ozopa Bellevue leka na nouvelle vague oyo mpe ya oui, ya vie ya non, ayebi yango te. Non, ayebi yango te. Aza mwana, mwana mpe moko ya kati ya nouvelle vague. Ozopana mais la moment bato bayebi, oh, pourquoi pas, pourquoi pas? Bellevue aza ingrat te, Bellevue aza ingrat te. Bellevue mpa na ye oyo to azala na ye bien, ye mpo azala na bien, ata ozala ne mabe, Bellevue osala nini? Akosunga yo. C'est ça différence yango wana. Omoni différence eza nini? Na motu oyo aza libéral, na motu ayebi kosolola, na motu oyo soki problème intervenant. Après vane na anniversaire ya Bellevue, yo ozalaki aye pa pasteur de la foi, passé journée na ye prière, toke na orphelinat mibale bali, tout ça. Après bana mpe basepeli. Basepeli. Kilongo TV. TV. Après bana mpe basepeli. Basepeli. Après mwa soirée, mwa soirée, nayebi ke ozwaki mpe mwa coupage na yo ndenge ezalaka. Nazwaki coupage te. Ozwaki te? Te. Yo yaki awa te? Te, ngai nasalaka yango mpona kosunga baorphelin, kosunga ba. Ok, seke oboyaki na yo. Te, coupage vraiment atiaka nga mpe te, ayebi ke ngai coupage ne ezala te. Ah ok, seke na suka ozalaki te, osukaki na église. Ah ok, na suka ozalaki te, na suka seke ozalaki te. C'est-à-dire biso bana Bellevue mpe mwa kala. Mwa kala. C'est-à-dire ti tobandi mwa kala vraiment, eza lisolo oloba te, bao bayebi. Bayebi, c'est ça. Ok, surtout baévénement tout yo ozangaka te, bato ya presse bazangaka te. Problème eza nini? Problème ezali batika koya koluka kofinga Bellevue po toya na système oye toye oye toye. Système nini? Oye toye, so boye biso toye. Soki boye te? Soki baye te? So baye te, biso lofandi, mais so bino bootake biso omoi mpo mani bango baoloba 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 baoloba, so tokipe bango te, mona makambo na bango ezalaka nango sans effet. Mais so biso toye, alepelisi moto ekomi ntango naleki nauti olekaka dernièrement awa epa Mutiopi, omonike baye balingi wana oloba, balingi wana oloba o mama malewa, mama malewa, oh mama malewa, oh restaurant de okenda ngo. Non, nakei te. C'est ça, po okende baesprit moko boye, mama malewa, otala moto azo évolue restaurant, moto Malewa eza nini? Mpo moto aza na restaurant, mama malewa. Bungu mabe ni basali wana? Mama malewa, moto aza na restaurant. Totia na français, mama ya restaurant. Ya restaurant. Yango ti. Mama malewa, ozopa tala bato bakokende baesprit moko boye, baoyeba mama basala te. Ye mama malewa, soko bino kosala nini? Ye mama malewa, bino kosala nini? Aza na combien de bana misala oyo azofuta chaque fin du mois? Na loyer. Na loyer, bato ya sécurité. Aza combien de, aza na plus de 15 personnes oyo azofuta chaque fin du mois. Soki yo oloba moto mama malewa, moto afuta plus de 15 personnes chaque fin du mois à part ma restaurant, bongo so ye na Bellevue TV, basecrétaire baali, bacordo baali, tout ça, bacameraman bani, tout ça. Kimbimbi. Bana, tout ça, batomi. Charlie azalaka to alongwa? Bazazala ozopa oyo lelo Bellevue aza, soki oke mpe na ndako ne bana misala, c'est Bellevue, bachauffeur, tout ça, bani, tout ça. Bellevue na mois ta mosu afuta 50 personnes na mois. Bellevue afutaka 50 personnes, azofuta na mois. Soki yo okende na contexte wana, okende par rapport à quoi? Moi te, me bato so baotala baoreseau bamona. Mais qu'est-ce qui dérange so babi mama malewa? Te, bazoyeba ma baoloba te. Nga nabengaki la patrona, nabengaki star na ngai, ezodérange te. Mais soki moto alobi ka mama malewa, ekomi mabe? Aza mpe na malewa te. Non, oui. Maman restaurant. Maman restaurant, tout ça, batraité. Soki hôtel de ville abengisi bamama malewa nyonso ya Kinshasa. Mama malewa, baotraité na ndenge soki batraité koutiliser mama malewa, okende na ndenge wana kohumilie ye, tout ça, mama malewa, kofaire kitisa ye mama malewa, alors que bayeba te ke aza na plus de 15 personnes oyo ye afutaka. Na malewa. Moto akipaka wese afutaka ye, bato to baservaka wana, chauffeur, bato ya sécurité, bani, plus de 15 personnes oyo afutaka, osopa. Oyo mpe afutaka mpe ta mosusu mpe na ndeko na yo oyo moto azofinga, afutaka ndeko na yo, alongoli chômage. Nayebi te. Nayebi te. Bakuka asalaka kuna? Nayebi te ke ndeko moko balekana te, bafingaka Bellevue, mais ndeko na ye moko ya mwasi. Asalaka kuna? Oh. Afutama, asala na restaurant te, asala na Bellevue TV. Afutamaka. Ntango basalaka bongo, bafutaka bango ndenge bazofinga wana to? Te, nayebi te so bango bafuta bango, so bafinga. Non, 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 kofuta par rapport à quoi? Bafuta te. Problème eza nini? Problème ezali Bellevue aza camarade nanga de longue date, ami nanga, masa nanga oyo tosali baparcours mambe ebele, tout ça. To namoni ndeko moko alobaka te, mais bozoya na batele kofinga ye. Nga naza wana mpo na défendre ye. Engeli bateke ye aza na salaire, mafuta yanga na chaque fin du mois. Non, nayebi ke ndeko na nga afutaka ndenge te, mais so naleki, ah nde nini, ah prince, ah ah, zwa tafuta transport. Moi sauvetage. Oui, ben, la patrona mpe so osimbi otie boye, bayebi meme oyo azoleka ofinga, yebi. Ayebi te. Nalobi. Ayeba afinga lisusu. Ayebi ba 400, ba 500 dollars azwa oyo ozwa, osala boye mpona makambo na yo. Nalobi, tala Beve motema malamu, bato bayebi ke Beve motema malamu. Totika komema bazobo, tosala boye, meme baofinga bayebi ke Beve motema malamu. Beve asungaka bato tu ya théâtre, basungaka na bango. Beve yebi kosunga, asungaka, aza na famille masango mpani, alingi bandeko na ye. Yango mona moto alanda lokola Bellevue mingi mingi eza Renate Ifoko. Oui, Ifoko non? Ah non non non, moi moi suis un mystique pe. Ifoko Renate ah mystique. Ifoko na okutana eh? Tokutana wa okutana eh Ifoko. Ah, nakidi ba refino bo tabe moi kama moi fait futa transport. Mais na komi na niveau Bellevue te. Mutu azo landa. Omoni te, omoni problème nini? Niveau to niveau te biso. Yoka, yoka, omoni niveau to niveau te bango bayebi ba niveau na bango. Problème eza nini? Mutu azolanda ya na ye. Eh, na mwa lokolo wana ya moke oyo azwa yango azokaba. C'est Renate il faut. Bandeko na ba ba. C'est na bi bona bi mabe. Soki omoni prince eza lwamba to lwemba. Lutumba ye. Mwa mwa moke ezala akofinga na ye te, akoloba nde mabe te. Famille Libota, napesi bino mbote, noko na bino yeyo, noko na bino famille Libota, napesi mama bino mbote. Tata mwasi mpe ya kuna azali. Noko ya famille Libota, napesi bino nga noko na bino. Dibinga la sirène, tata mwasi ya les Abakouk. Eh, mission na ngati. Nazopesa famille Libota mbote, yo kotsa mama mosusu. Est-ce que na polémique? Eza mission na nga. Naotala polémique. Eza mission na nga. Soki natika nga miko natelema sikoyo. Mission bato mosusu. Nga napesa famille Libota mbote. Yo naza invité. Tika ngai nazala libre. Nga naza na katikati. Napesa famille Libota mbote, napesi mpe les Abakoki mbote. Pesa no kasi. Si sa bonga napesa. Yo pesa no kasi, nga napesa nga soutien. Topesa soutien te. Yo ngoke na polémique. Totika kasi kopesa ba mbote. Famille Libota vraiment noko na bino yango yo, noko na bino yeyo. Famille Libota. Famille Libota. Famille Libota. Bellevue TV. Bino tout Candy Star. Pour Bellevue ya Bellevue. Bellevue ya Bellevue. Aboya polémique. Yebi Bellevue ya Bellevue. Ah, ba email ba tout ba mot de passe tout yem dans non. Kitoko. Yango Bellevue TV. Nathan Sanga si to cité. Fally Ipupa na stade des Martyrs. Oh, to cité ma Bellevue. C'est le Scram na. To cité ma Bellevue. To cité pour éviter polémique. Polémique ani non. Polémique ani. Ah, yo linga makambo bolinga polémique mingi. Oh, to solat. Moi, mais c'est tout na ba faire et tout ça. En tant que bon problème était dans le bango, mais bon consommer amour d'argent. On s'en prend, bon consommer, bon consommer, bon consommer, bon partager, bon liker, bon commenter, rendre pour ça la rara. Pièce na c'est amour d'argent en wana, bon continuer à consommer, famille Libota toujours, famille Libota toujours, famille Libota toujours. Bobanga na bino te tozali belle vie, la patronne Belinda Kandi toujours. Toujours. To cité stade mais kala mingi te boye ba Chamazula théâtre. Chamazulu susu. Chamazula théâtre. Azali. Atika okosa Chamazula théâtre. Chamazula azali Chamazulu. Ya mwasi to mobali? Ya mwasi. Chamazulu. Ya théâtre boyeba. Tokoyeba Chamazulu. Chamazulu ya théâtre. Po to tuna so mingi te. Aza. Chamazulu aza. Chamazula théâtre. OK. Obini stade des Martyrs na Imka. OK, vraiment namona ngo eza photocopie mo boye. Ntango Wera abetaki na Martyr, Marie-Paul abetaka na Imka, omona mambele kaka. Roi Pelé, Marie-Paul, bomona mambele kaka. Nga na senga mpenza na l'État, il faut la police esala sécurité makasi. Mpona koevite kozuka ezala. Mpo wana namona concert ngo namona yango eza lokola ba Wario contre ba Gaulois. Mpo ba Gaulois bakoya mpenza kosoutenir Celeo Scram. Mpo ba Wario oyo bakowuta ba Kasavubu, ba Bandal mingi mingi koto oyo bawuta ba Lemba, bawuta ba nini, baolekela Imika. Olanda? Pe baoleka Imika, baoya nzela moko na ba Gaulois. Po ba Gaulois baosani baluka bakota na Imika. Pe na libanda ya Imika, ba Gaulois baotelema. Ba Wario bandoleka. So tant ba jeton na dopesama esa nini, kuluna pe azalaka pembeni ta profiter. Po ba kuluna baozala. Papa ba kuluna ba Gaulois na ba Wario basala discussion basala nini, maintenant c'est ça les. Au moins pe ba pekisa concert moko. So na ebite sele yo, sele aza côté boye. Na ete soki oyela nzela triomphale, to nzela seulement po ya Imika. Na ebite. Soki oya nzela triomphale, désolé salema. Soki oya nzela Imika, désolé salema. Na ebite soki Fally pe oyela nzela Imika po ke martyr. Ba biloko nyonso faut tosala ba analyse. Po tomona Wera alekaka na Imika na moto ba bamai mabanga, Wera ko ya zoka zoka kutu. Ba sera fara fara ye na Marie-Paul. Alors sécurité faut eza sécurité pona yebi ba Gaulois ba yebele surtout Wenge. Pour c'est le aza mwana Wenge. C'est mwana Wenge, Wenge pende botia maboko ba koya Fally pe bato ba koya. Mais totara Nga namona désordre esalama mpo désordre esalama te, l'État assuré sécurité vraiment ya Moyen mpe bapekisa moko eza te. Bapekisa koma mutu mutu atie date na ye, atie mutu mutu atie mosala na ye, atie nini na ye, abeta concert na ye. Mais namona mpenza mambo ebele eleka wana. Celeo vraiment alexi kaka mobali, bapano tomoni, babanderole emati, babillet bimi, bapolo tonomona yango ya baventure. Tomonaka Celeo azoyaka mpo ambrini kaka Fally, posele moto afere ti azoyani kaka ambrini kaka Fally, tout ça. Mais alakisi kaka mobali. Poutine mpena alakisi mpena kaka mobali aye vraiment nde alobaka oye toye ye mpe namoni mpena aye mpena kotiela mpena Fally libaya. Fally obeta mpena na stade mpena ya Martyr, ye mpena obeta na stade ya Imika te te ndenge esuka, c'est ça. Totala ndenge esuka, tokozala peut-être après tosala analyse. Voilà, merci. Tocité na biso naye te baprogramme na eza ndenge nini kolo okomi te? Mi te na préparé film moko boye, baomona yango kala te. Titre yango eza Deux Sœurs. Titre yango eza Deux Sœurs. Kala mi te baomona yango. Deux Sœurs. Ah oui, kala te baomona yango, bakosepela. Eza ya polémique te? Pourquoi polémique? Mais tant tolobaka opesi mosusu Shamazulu, mosusu otie polémique. Non, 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 polémique ani? Ola patrona o Shamazulu. Non, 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 polémique ani nango? Yo mokende oni na polémique ya polémique te, yo mokende na polémique ya polémique ani? Polémique te. Mais na bia yo mona te ke deux frères baza na, non, teka histoire problème te. Deux sœurs, non, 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 deux sœurs eza nini? Deux sœurs kaka. Deux sœurs kaka. Deux sœurs kaka. Tokoyeba ngo ntango ekobima. Deux sœurs kaka. Mais yo oza na famille libota? Ouais, dans la famille Libota. Merci Prince Luamba. Quelques dédicaces. Nous avons Fiston Bastien de FB International. Fiston Bastien, nous avons Kala. Le 28 oyo baosa conteneur. Donc, oh, yes, bon Yasmine. Benga Yasmine. Na PC Mbote. Mami Wata. Mami. Wana na Congo Media Channel, hein? Suka. Na pe Yasmine Mbote place aza, joli Yasmine. Joli Yasmine. Namoni pe le vieux Cyril Arsène Modabi, le garçon capable. Gelor Kimbimbi pe. Gelor Kimbimbi. Baza ebele so na bino tanga tanga. Aleli fort. Merci vraiment na batutu ya Kilongo TV. Bino ezalaka nini? Ezalaka nini? Kilongo TV ozala na bato non mpe notre père. Don notre père, bana tu ya notre père. Kuna na kati famille libota baza, les abakouk bazali. Nga sikoyo nasangisaka bango nyonso. Batumba love mpe bali, babibange ya Gabi mpe. Balisangisaka bango nyonso. Yo soki osangisaka bango, ah, yo okoka. Nayebisa okala te omoi stade de Martyr, nabengi ma bana notre père. Donc eza bakouk oyo ya bino famille libota, baoyo ya Gabi. Bango ya biso nde ezalaka famille, fo ezala libota. C'est biso ozalaka na libota, toa famille, toa na libota. Mosiko différence, toa na libota, toa famille. Merci na balobi Ivi Pan, babon appétit na yo Ivi Pan. Merci na Noni, merci na bino tout, bino tout bozwi bakoki olanda émission, bainternaute bokontinue kosabonner na chaîne na bino Kilongo TV, bozala jamais dester. Rabi Mavinga aza wana, bana notre père tout, bambote ya bango wana mpe famille libota. Soki olobi bana notre père, osangisi na famille libota na bandeko misusu. Nga napesi kaka bana notre père, napesi kaka bana notre père. Bamisu obe bango te. Napesi kaka bana notre père. Merci. La famille libota. Merci beaucoup. C'était donc la prince, les producteurs, Babi, le Tumba Simaro na bango. Merci à vous. Merci. Je pense que vous avez compris, on a parlé. Ye aza mwana ya famille libota. Analyse, za musa place ya liaka yango wana. Tokozala contre te, mais du moins biso nyonso toya bato moko, totalaka bathéâtre nyonso, tosoutenir famille libota, tosoutenir bacouple, tosoutenir tumba tumba ya Gabi, tosoutenir bana notre père. Kilongo TV kala te bozwa film ya sika, makambo ya kitoko. Merci epa na bino. Merci na tant kifuta oyo azali nsima bilili. Merci, tokutani ba nsima numéro ya sika. Agence FB Business International, otindi biloko. Alobaka vérité. FB International balobi le 27 oyo baoclôturer conteneur, c'est-à-dire baokanga conteneur po eya Kinshasa wana. Mutuka, bus, voiture ya moke, moto, vélo, bacarton, bilamba to nini, contacte papa Fiston Basende po FB International eyaka na assurance nyonso. Eloko no eya na kimia, oke Maringa 72 na Kasavubu, oretire yango sans problème. FB International batika yo le 27 oyo baclôture. Agence FB Business International, otindi biloko, ekomi.